au katana katana ba terme mususu ngana yego yebila na poto ba délestage le bana mama moko que ngaku na yego la français te ba terme nyon surtout il y a électricité en ça c'est bien e bando kota biso na bitu ba mama o mona koko mo bimba do akota classe te mazolo bano délestage pour la nini mboke komiti na niveau donc bandeko ya wana ni nazolo bana binoke nyonso nazoko loba ezali makambo sika te mutu to ayebi yango mutu akoprendre moninga likambo sika azate tout eyebani makambo nyonso tozoleka na mboka na biso eyebani makambo mabe nyonso tu eyebani malamu nyonso tu eyebani yango na sikonga nazoloba na ntango oyebi yango kovanda susu na nsima internet te kovandela susu ordinateur te bima liboso lobake ngai komonakaki ngandi naza prêt na bundela mboka nango kubundela mboka elingi koloba teke ozwa bombe bi ozwa soki le char de combat lelo okita na kino kuna okobeta masasi soki nini non kobundela mboka ezali otelemi tolingi tosala baaction oyo ekoki kochange situation na mboka kuna ndenge nini ekoyebana ante biso na biso me nakoki kolobango polele boye te donc eza masécurité eza makambo solo oyo ngai nazo koyebisa bino ngai Simon Tuzolana mwana mboka na bino donc eza passe eza mawa soki natali niveau mboka na biso ezokokoma donc tikali kaka moke toperde yango tikali moke tozovanda kidiba mingi kidiba baninga bakoma koloba monsieur le congolais osalaka nini na diama na yo osalaka nini na or na yo kala mingi te namonaki baimage ya mbuzimai oyo ezali la capitale mondiale ya diamant kende kotala bandako na mbuzimai kende kotala bato bazotambola makolo ngulu na mbuzimai mais bango moko bazoyebana bango yango te ke eza normal te il faut koluka korevendique yango mpo na situation eboma non heureusement kuna mona il a fois passé ba film moko na internet ba député moko ba kene so ba kota musulman kuna ba ngaka no sala propagande ba kamati bango pa ya batu kuna do bazo beta na ba soda bazo beta masasi likolo mais batu bali ko zo masimate batu ba baye voilà mon esprit ya nini ya revendiquer les kabani au kota et pas bande ko na biso coup de chapeau pour na batu wana mais biso na poto ba mususu to linga ko fandela maki maboke kokota kaba concert na kokota magasin okini kosomba bavesa ba Versace ba mususu bakoma kutu bavesa bakoma osala on ba publicité ngo kutu ba pesa na bango ye rien kala publicité kolala na bekala otuni po osala bata mais est-ce que ça bien na fini mutu te mais na lobi que il faut quand même qu'on nous ressemble à quelque chose pour l'amour à nous. Ngana zalia na tangisa. Dona lingo se vandete donc na tangisa na zana bana classe mususu. Awa dans le man na kopesa ka exemple neta ba cute. Na kama kama ngolomo na classe na yebisa ngake bango bazanga mboka. Alors bazana batu na bango babundela ka bango. Bazwa décision olinga mboka te olinga politique olinga makambo kubundela mboka te couple nyon surtout apesaka chaque fin du mois 50 €. Célibataire 30 €. Ceux bango oza homme d'affaires bakoya bakotala marque d'affaires ni nango za nango ape bakate lo montant il faut pesaka chaque fin du mois soko pesa ngote ozu problème mboka na batia na caisse moko pona babundela mboka na bango bazana bato na bango ba bongo makuna na côté ba mboka ba Turquie bani tout ça ba mena en opération na bango donc c'est une façon comme la bena bato ne alubina nga monsieur Simon et pas na biso zali sécurité olinga te chaque fin du mois ba lekaka ba komoni mbongo et puis mbongo wana eyiba makate donc soko yibi yango kutu donc boyi ka baton oyiba ngo kutu dengo mais pas na biso soki tolobi ka mon frère to tia 10 €, to tia 50 €. Ah bon, on est mingi. Ah, nani mutako sala dans poste à liboso kuna. Oh mais c'est Paul, oh mais c'est Paul. Oh, ah mais c'est Paul. Quand bon, mais c'est Paul le lobby a changé voiture. Bah éviter que c'est Paul la sala.
azu voitine crédit oh non mbongo ne utika na keso mbongo biso topesa moninga sali afroshop aza congolais congolais ko préférer ko sala ba c'est pas chinois tu es pas sri lankais car qu'il n'est pas ni moninga ne congolais pour la nini oh mais sur la ke kuna ya bongit mais ni kunya ndenge nini wa ni kunya ndenge nini ngako to komona na tuzolana na ki kongo tuzolana elingo la sala ngana tolinga so ko lingi na yo mutute vanda na yo mais na biso oyo tokoya koyeba na avec le temps il faut bolingo ezala entre biso na bolingo mboka deux choses bolingo entre biso na tolinga mboka na biso yango nande tuzolana tolinga biso na biso tolinga mboka na biso na tango tolingi mboka tokobundela eza ndenge wana et puis kobundela oyo tokobundela mboka na biso mikolo oyo eza kobundela oyo nyonso tu eleka te oyo soki na bainternet bazokoka na poiti motu te soki nini non biso tolingi tokoma bato ya cc alors yo soki oyebi ke oza capable ozala motu na kati ya groupe na biso ozala mpe moto ya cc yaka kota na facebook wana Congo trop c'est trop Congo trop c'est trop kota na kati ya facebook wana senga kuninga okoma ami tokokota na contact biso nyonso tu okoyeba ndenge tokosalela donc voilà message oyo nazalaki nango lelo mpona koyebisa bino mais na ndenge nalobaki donc esuki awa te nakona koloba presque donc par semaine 2-3 fois mpo elekeli ngai donc nazokoka susu te nazokoka te baninga ebele tozalaki na bango awa toanalyza likambo wana bamosusu bakenda bazonga na mboka bamosusu basomba bango kosomba elingi koloba babengisi na mboka kei azwi poste na ye poste yango aliaka ne mbongo ndenge alingi ata balobi nabomaka baningani bakongole mpona eza problème te me biso tovandi kaka awa mpona nini moya kozonga pour le moment na mboka eza te moya mpo bunda yo moko eza te il faut ozala na bato me ata baza ebele te baza na moka moke problème eza te problème eza te donc eza mpenza maseki te ezala oza militaire ezala osisa bauniversité soki awapi nazoloba na lingala parce que biso nyonso mpe tosala bauniversité mais nazokoloba na lingala parce que ekomi likambo ya mboka eza likambo ya mabele loba na lingala biso nyonso tu bakoyoka yo ata na village moko na bandundu na village soki na équateur soki wapi mama koyoka yo monaka ata mwana mboka alobi likambo eza te ke awa toya kolakisa non moi je suis docteur ndenge kutu tolinga batitre yango mais lozoloba ke voilà moi je suis docteur en ceci cela et j'ai fait mes études soki wapi mpona boye ekritikaki nango belge moko boye les Congolais mais c'est quelqu'un qui aime parler français couramment et puis il se met à l'aise tout ça kosala banalyse biso bata liboso mais pour mettre tout ça en pratique toyebi te tokokaka te biso awa ntango musée azwaka pouvoir na Allemagne awa baallemand bapesaka biso possibilité ke tala mboka na bino makambo echange boanalyse situation wana mpona boyeba ndenge nini bokoki kosala mpona bozonga kuna ndenge nini bokoki koede mboka na bino bona baallemand bapesi biso faveur wana balobi mese tozona na luka esika bokokutanela bokozala bato boni mokolo nini biso tokozwela bino hôtel salle de conférence tokozwela bino tokopesa bino mbongo kolia banini nyonso tu wana bango tu bakosipote yango nasala yango mbala liboso nabengisaka bato bayaka je crois bazalaka pepe 25 ntango topanzani tovandaka vendredi samedi dimanche balama bafuti moko bachambre biloko nyonso tu toliaka banini topanzani ntango nabengisi bango ke tokontinue lisolo wana imaginez-vous balement dans le big bon dans la ville boye tokozala 30 personnes balement ba fouti 30 chambres na 30 personnes on va travailler 4 hôtel on est kopesa rapport hein hôtel epesa rapport que
basambe bofutaki me bato balalaki kaka 4 na kati ya hotel. Est-ce que balma na soko bimeli bango susu mbala nsima bakofutela bino mbongo babengi nga balobi me monsieur Tuzola